Vous allez belé pour la Kolanda magazine à KNB News à mon coin. Lelo nazali na esengo. Ya ko informé bino na bandako tope ya kosolola na bino pour vous allez belé. Bolandaka magazine KNB News. Société e-fresh Sarle azali ko informé ba consommateur ya ba produit e-fresh awana Kinshasa ke ba tuamité mamabe bazali ko relayer ba information à lokuta sur ba produit na bango na ba réseaux sociaux yango wana ba ebisi ba tuamité mamabe wana nyonso ke moto nyonso oyo azali ko relayer ba information à lokuta atika parce que une fois ko kozala identifié a kozala bongo traduit en justice pambate e-fresh bango bazali kosala musala na bango kitoko et sengeli koyeba ke bana ya Kinshasa pe République démocratique du Congo depuis plus de 5 ans ba konsomaka produit oyo sans problème avec impact toujours na idéologie. Il faut lisusu ko retenir que e-fresh oyo bozali komona po esalama et le kakabongo na contrôle ya bandeko ya Office Congolais de Contrôle, c'est-à-dire OCC. Oyo bayaka chaque mois ko tala à travers ba laboratoire na bango ndenge nini bazali ko lambe la bana ya Congo produit oyo kitoko avec impact na idéologie na yango e-fresh asengi ba consommateur na nyonso ba continue komela ba saveur nyonso ya ba jus na bango pambate ezali meilleur jus pe ezali ba jus oyo ezali na qualité très très supérieure avec impact toujours une idéologie. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki bongo père spirituel ya bakimbangiste ezalaki po ya kupesa ye merci. Ba détail tolanda na reportage oyo. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki bongo na cité de l'IA, chef spirituel ya bakimbangiste Simo Kimbangu Kiangani ayambamaki bongo epai ya mokonzi ya mboka poye ayaki kopesa ba merci na mokonzi ya mboka na tina oyo a décrétaka date ya le 6 avril lokola journée fériée payée awa na République démocratique du Congo. Kasi Simo Kimbangu Kiangani ye alobiete azali na esengo makasi komona décision oyo chef de l'État ayebaki na kozwa ya ko honore mémoire ya Simon Kimbangu oyo ayeba kotika biso kasi alita po na ba africain pe plus po na ba congolais. Kasi chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azalaki animé na Saint-Esprit ne yango esalaki ete ye a décrété date oyo ya le 6 avril ekoma journée fériée awa na République démocratique du Congo mobimba. Kasi ye azanga kite na ko lancer message et pas y a ba fidèle nyon sotu ya kimbangiste ba soutenir chef de l'État pe ba kontien ko bondela po na tata mokonzi ya mboka nzambe ya pesa ye mayele a pesa ye makasi ya kotambusa mboka oyo ndenge elongo bani. Kasi mingi mingi pe ba soutenir ba action nyon so oyo chef de l'État azali kosala. Ministre ya fonction publique Jean-Pierre Liaou a suspendre ba secrétaire Oyomi Balé ya décentralisation pe ya relation avec le parlement po ba kotisi ba nouveau recrit ba détail tolandana élément oyo. En vertu des pouvoirs qui me sont conférés par la loi et conformément aux attributions qui sont les miennes, ils sont immédiatement suspendus de leur fonction à dater de ce jour. Vice-premier ministre, ministre ya fonction publique, oyo azali na charge ya ba fonctionnaire nyon sotou ya l'État, a suspendre bongo ba secrétaire général oyo mibale, ba azali bongo ya ministère ya décentralisation,
pays à ministère, il y a relation avec le Parlement. Bango, bah, il y a quoi aligner, topé quoi engager, bah, nouvelles unités, sans que, bah, informé, hiérarchie, topé, bah, loi, oyo, et c'est n'a qu'à pomoutou, à côté, na, administration publique, et c'est n'a qu'à aller, canabanzela, normal, kasi, bango, bah, il y a quoi. Tchabatu oyo, bango moko balingi, pe baibi ko tchabatu oyo, bango moko ba sepeli sanke batuna, na irashi ndenge nini e sengeli basala. Kasi lokola ye azali garant ya ministère oyo azali ko gere avec impact na idéologie, Jean-Pierre Liaou a suspendre bango po bango ba viole to ba tamboli na ndenge oyo ministère ya fonction publique ezali ko sengate kasi e sengeli to ye ba ko banda mwa batan ebele ministère oyo. Banda Jean-Pierre Liaou azali na tête na yango ezali kozwa forme pe ezali kotambola na ndenge oyo elongo bani pe ndenge oyo ezalaka na ba mikili misusu kasi awa na République démocratique du Congo désordre elekaki ndelo ba directeur ba fonctionnaire bango ba engageaka na bango batu kaka sans ke bayeba opesi mwe loko ba komi kombo na yo opesi mwe loko ba longoli kombo ya mutu mosusu tope bazwi ba matrikili ya batu mosusu ba pesi na bango yo ya lelo oyo ba sekretere oyo bazwami na mutambo ya Jean-Pierre Liaou nde bazali suspendi en attendant ministre oyo ageraka décentralisation pe relation avec le parlement baluka ba directeur misusu ba chawana na tangu oyo ba enquête ezali kosalema kino aseke soki pe ba kozala innocent to pe ba kozala na raison ba kotikala kasi soki bazali na raison te bango ba kolongwa na bango wana ezali bongo maloba ya VPM Jean-Pierre Liaou. Vice-premier ministre, ministre de la Défense nationale, Jean-Pierre Bemba Gombo, ayambaki bongo, ambassadeur ya Congo Brazzaville. Et zalaki ndenge nini, ba détail, ba pesi biso na reportage oyo. Vice-premier ministre, ministre de la Défense nationale, Jean-Pierre Bemba Gombo, ayambaki bongo, ambassadeur ya Congo Brazzaville. Monsieur Cyprien Sylvestre, ayaki kokutana na premier ministre, ministre de la Défense nationale, ancien combattant, Jean-Pierre Bemba Gombo, natina ya masolo oyo etali diplomatie congolais. Na masolo na bango ba betaki masolo ebele bele kasi mingi mingi ezalaki pona makambu oyo etali guerre ya Est ya République démocratique du Congo. Na maloba na ye ambassadeur Cyprien Sylvestre oyo azali ambassadeur ya Congo Brazzaville awa na République démocratique du Congo alobi ete mboka na ye eko apporter solution na ndenge nyonso tout po kimia pe kimia moko eko umela ekotana kati ya Est ya République démocratique du Congo po bazali ba membre ya Troika oyo ezali ya CIRGL kasi bango ba komene ba enquête moko ya makasi kasi azalaki ya kosepela po ayambamaki epai ya ministre de défense et ancien combattant son excellence Jean-Pierre Bemba Gombo oyo azali d'une fils ya de Congo pe Jean-Pierre Bemba azali le susu fierté oyo des pays oyo voisins oyo ba sepela kanaye dossier oyo ya Est République démocratique du Congo tozali sur que ekosi la kaka atandele ba soutien ezali komona na peine na volonté oyo chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na nzela ya organisation ya gouvernement na nzela ya ba recherche oyo azali koluka kimia ekota na République démocratique du Congo tozali sur solution ekokota pe kimia oyo ekozala durable. Ba Congolais bazali bongo bloqué na guerre oyo ezali kosalema kuna na Soudan ezali koze epai ya ba généraux oyo mibale. Ba Congolais oyo bazalaka na Soudan bazali ya kokangama moye basala ba activité ezali te pona guerre oyo ebandaki wuta le 15 avril. Ba généraux oyo mibale nde ba provokaki yango po bango bazali kowelela nani oyo asengeli a gérer pays na bango Soudan. Kasi bitumba oyo ezali na nzela ya ba force na bango oyo ba kontrolaka e bango nde bazali kobunda kasi esali ba bilan ebele ya ba imeyo ba kufi
pe ebele bazali bloqué ba misusu bakima kasi bazali koyeba na te sort na bango ezali ndenge nini ba joueur oyo ya République démocratique du Congo ba vivora kuna coach Florent Ibenge pe ba joueur misusu bazala ki bloqué kuna na kati ya Soudan kasi Florent Ibenge ye ayeba ki na kobima na ye po ye abimi loko la citoyen français kasi ba oyo bazali kaka ba congolais kino lelo oyo bazali ya kokangama kuna na Soudan po bazali koyeba te nini basala ba kende wapi pe ba kobima ndenge nini na yango to sengi na gouvernement ya République démocratique du Congo po tala likambo ya ba congolais oyo po ezali ba vie ya ba congolais nde ezali na danger kuna na pays na bitumba oyo bango bayebeli mutu na makolote et surtout ba joueur congolais oyo bazali kuna l'état congolais esengeli oluka solution po na ko protéger bango po beba na kobima kuna na kimia nyonso tu. Beltesco a zali ko continuer ko servir population en République démocratique du Congo na ba produit na ye ya kito. Coronavirus Oxford, les alliés coronavirus Oyo et Yébani pour mon bimba pour l'année. Bon, à la scène du français, les alliés, mon nez est attiré déjà, ma tout le monde a 4. Il y a ma tout le monde a déjà à 4. Je vois ça sur des points sur le sujet de l'Utabu. L'Utabu au Brésil, par l'ambango qui est au Pitoko, au Goyiko chauffé. Goyiko chauffé en haut de Ojena San, à Zamis. Qualité surtout ma corne bœuf au outil d'un Brésil cadeau signé Beltesco Oyo Azali pour assurer toujours sécurité à Colia Labino Colia qui toque santé qui toque les bottes à Mobimba et l'engine et l'engine et Kaya oui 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 oui. Omanje na papa Wimba kamera ya KND ekitaki na terrain na matonge kotala ndako oyo batourna film à la vie belle pe bakutanaki na bato basolola kiboye na bala ka bibi o la vie est belle ndako oyo bozali komona babengaka yango maison la vie est belle ezali esika nini parti misusu ya film ya la vie est belle oyo artiste congolais papa Wimba aibaka na kotourne awa na Kinshasa. Bato ebele bayebaka te ba misusu bayebaka esika ezalaka te esika batournaka te tala ndako yango yango oyo mosusu yango wana en diagonale esika nini ba filme oyo ya la vie est belle etournamaka na quartier matonge
po papa wemba azalaka mwana ya matonge ya solo solo to kotaki awa kotala nini oyo e koma na kati kasi ya kokamwa ti lelo oyo e koma na yango laku oyo babengaka yango maison des arts bozali komona ba artiste bazalaka awa po yango nde ezali ndako historique papa wemba asalaka ba activité na ye awa ya film oyo ya la vie est belle caméra ya KNB evandaki kimiate ekutanaki na grand frère ya mongali ezali bongo papa Vincent Alimasi oyo azali grand frère ya Riva oyo azalaki camarade ya papa Wemba ye pe ajouaka na film lokola mongali yoka ndenge papa Vincent Alimasi abeti mwali solo ya papa Wemba bon komonanga Vincent Lumbume Kalimasi Babé Anga Mingi, Yavins, la légende du roi crapaud, comme appelé parole de perroquet. Papa Wemba, avant, comme musicien, artiste musicien, Azalaki entraîneur de football, il y a Banamike. Et Azosala, entraînement, il y a Banamike, quand on a Balabalo Zomona. Mais comme aujourd'hui encore, Banabasa va continuer, comme il y a Balabalo. Papa Wemba venait chaque matin. Alaki très courtois, il a toujours été très courtois envers nous, mais ce qui ailleurs il était aussi courtois, mais Alaki courtois, poli, serviable, avec au sein de l'autre côté, Sobana Baye, Alexi Bango, comment s'entraîner à qui? Awa, tout ça, na commune à Kalamo, quartier Matongé 3. Tout ça, na veni Big Ba, Ibosoa, tout est mis dans le pan, on a Simananga, ça. Au moment où les gens à papa Wemba, nous avons un la vie est belle, nous avons un espace qui tire. Mais la vie est belle, nous avons une histoire qui est en Kati. Concernant papa Wemba, concernant aussi l'histoire de Mbogamiso au Congo. Oui, papa Wemba, nous avons la matonga, confirmé pleinement la litonge. Parce qu'ils allaient à chaque fois en diagonale peu quoi. Parce que le pango non on a une histoire ou une logique. Ils allaient non y a noko. Donc noko est raison fanda. C'est que papa Wemba ça y peut quoi ya. À part en gros kanda kanda, à part en gros ma parcelle belé belé. Donc papa Wemba pour la rouler bas à mon amateur. Gouvernement de la République démocratique du Congo, Madame la ministre de la Culture PA, Talaba Evre Oyo, Talanda Kou Oyo, et Sikanini, et Kokipe Kokoma, Liemoko touristique, Oyo Mokape et Kokiko Kotisa, Mongo, Ponaba touriste, na histoire Oyo, et Zali et Salema Awa, na République démocratique du Congo, to Tala dossier Oyo, Malam Malamu. Olobipe, ministère ya culture et bape na kokoti sambongo à travers ndako oyo ezali historique. Kinshasa et l'équipe partout. Oui. Ezali pasi pe mawa komona artiste Jeanne Boye akei ya tiki mokili oyo azali bongo Gigola frère ya Hervé Gola Chetan. A fundami mokolo ya lelo ba detail to landa na reportage ya Jetu Kibala. Musicien congolais na combo ya Gigola oyo azali leki ya fere gola kasi abeleki maladie ya tangu mulai nde ayaki kokufa abandaki kobeta miziki na ye na orchestre ya yaya na ye fere gola na yango Ve mortuaire ezalaki le 24 avril kasi batu bazalaki ebele pona kolela artiste musicien Gigola nde enterrement ezalaki lelo le 25 avril bino moko botala ndenge nini batu bazolela artiste musicien Gigola epesi pasi mingi pe mawa kotala na ba fanatiki na ye babungisi oyo ya motuya tika ete molimo ya Gigola epema na yango na kimia Mama abota mwana kasatika lako la kisaye papa na yete mwana tuni akangisi mama enemi po mama ninga kopesa information te est-ce que mwana wana zali mpoli ba mama ebele na
na Kinshasa oyo bazalaka et si abota na ye déjà tongo azwa zemi mwana mukie kasi akolisaka mwana na ye yemoko si mwana wana akoli akomi jeune si soit jeune garçon atikala kolakisa mwana tata na ye te ezalaka nini okomona mwana akomi sa mama na ye mbanda pona ayebi tata na ye te mama akolisa mwana yemoko kasi mwana alingaka ayeba tata na ye me mama atikala kolakisa mwana tata na ye te yango totambolaki pona koyeba ba comportement ba mama oyo balakisaka bana na bango ba tata te okomona mwana akangisa ennemi akomi sa mama na ye mbanda soki bakutana mama na ye na nzela mpuku na niau batala na kate eske mwana wana azali impoli to mwana wana azali impolite na bango mibale nani azali mabe boka population ndenge balobi mama ta musu ba ereza laki ta musu ba kuluna ba violaki ta musu pe muta famia cheki zemi wana abomba ki ta musu mutu pa kutana nzela cheki zemi wana amutonga zo mona epete ere pe koza pe pa ya mama me pa renoncer verite na ye soni na ko banga ko ko sa pe mama na ye yo mama yo mwana koko koniye mama na wote taza asali mabende ni jamais parce que abike basi ya mabou boboti na wote boboti za kanza mbendo asifike so ba ereza ni mko so ene amiable mama papa za ndenge ni azaki ndenge ni pona na boko la pe bana tike na nda bana bandeko na ba kufa za mama na boko la baona nda na pe na kama ko pe yana ka bomba ka zemi alubaka alubaka kolo zemi wana ke ni mwana na saka effort amna ka famille ya papa na papa na sa kufa ni mwana wana asunga pe libota te ya explicara te atana e place za kite ni mwana na makasi na yemo ka mwana ki papa na ye ni a respecta pe ka nga mama leki na ye afinga ka biso ki accident ya zemi za mambebele au ko tanda msina mtu na nzela basangani azu zemi wana aya anda ka se kufa na zemi aga makasi ko longola zemi wana te agardang mina ko banga ba parents ako ko bomba zemi bakaba ezali na kama susu ke yo mama folo ba vérité ya zemi na yo na ko yeba pe ko soana mwana ko pesa yeba agima na yo po mwana ase ase tranquilliser déranger bi ale ranger te pese sala ka shock so bi para na ba bota ote sa ka passe mais de deux côtés ko pesa ka conseil ke mama ayeba ko renoncer zemi na ye mwana pe ayeba ko banga ba parents na za bakaye yaka kama su mama ko sa loko act mo mabena na misa batu ba baniye mama na yo mais ko jamais couvrir motakala mama na libanda ko bomba ka mama alinga zemi te alinga se ko pe sa e ka poza papa na ata tenga mata sande la ki sa mo na papa na ye pole mo na ko découvrir mo ke e ko mabe mama ta papa za ndenge ni ata bukali ko ata za muta pousse ata za porter ata tenga ma façon yo so lingela ki ye fer ola ke sa ye mo na ye ko la ke papa na ye aujourd'hui mo na la ke papa na ye on dit pas pour ko bomba déjà moi na papa na ça au bon mais papa moi na hein au bon mais papa moi na il faut relaxer moi na pas papa na relaxer moi na papa na yo yeyo tant yo bombele tant moi na royeba beaucoup ma bien moi la papa ça maman conseil maman magé so bombele nga papa la nga na ko yebi na retard mais na limbi so ka poza maman na ko kangelo kandate avec comme ça maman ne miti maman lo lenge wana aza maman oyo ya ndoki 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 parce que mwana mama azali oyo ayebaka le vrai père ya mwana bakoza la leki na nzela mibali misatu mine mais oyo mama ayebike mwana ngana memina libumunanga ezali mwana sol ya fulani alors tango aboti mwana azwa kizemi soki mobali ya wanga naki tango mwana koli azala ka même na courage akoyebisa mwana ke no mama nanga ou papa nanga omoni nga na za mama na memakio 9 mwana libu me papa na yo fulani azala ke sika songolo c'est comme ça mwana lelo oyo papa azali nzambe na se mwana yeba papa na ete esengoni na kozala na yango vis-à-vis ya mama na ye ikoki kozala te parce que mwana soza na tata te bakamadi balo ah mwana zanga tata mwana makangu donc mama wana boyebisa ye apesa pena mwana wana avandisa ya senge pardon na salaka mabe papa na oswa ta salaka nga mabe yaona lakisaka yo te mais lokolo koli boye
mwana bombelo papa na yo ezate na bango mibale mutaza mabe premièrement eza moboti parce que tozomo na ndenge bazo bota biso pe ndenge bango babota bango ya bombeli mwana secret eza bien te a même au na balabala au lobby yango te mais mwana il faut aye ba ta papa moko oyo azake o abali mama na bino wana donc à part ça maman ndi azam te mama bi kasoki a komisi mbanda yenda ebi kote ki mbande uti ye maman nda yebi parce que yenda botie ye abokoli soki abokoli la wapi so abokoli la wapi yango a komisi mbanda conseil ezake tango boti mwana mwana botie il faut yeba yo moko parce que zemi wana ozwango epa ya njetete ozwango epa ya libangate ozwango nde epa ya mutu mutu wana yo moko fo yeba ye oye ba epuke mwana oye ba ko conduire aliye tsoka la kisi oya ko yibate ata oyo a remplacer yi papa wana bota mwana wana ala kisa e akoma papa mwana ezalaka tokolo ba mwana ba mama ata obokola mwana na yo yomoko mobali awangana zemi obokola mwana na yo yomoko kasi oye ba ete mwana nyoso alingaka aye ba papa na ye ata papa na ye azali kizengi ata azali mutaliboma lakisa mwana na yo papa na ye aye ba papa na ye mama nde mutu aye ba ka papa ya mwana makambu ya kobombela ka mwana papa na ye ezali kitoko te pe bino bana oye ba ete azali mama na yo kelke soit problème et bako vandi sa maman na yo oyebi sa maman na yo ala ki sa papa na yo na ndenge ya kimia kokomi sa maman na yo mbanda te kokangisa ennemi te ezali kitoko te ezali malamu te kintasa eleki partout oui. Secrétaire général ya CAF ayaki kosolola bongo na ba dirigeant ya ba club ezalaki ndenge nini ba detail ba pesi biso na reportage oyo. Football awa na République démocratique du Congo toyebi ke championnat ekatana na yango depuis ba ane ebele pona koze ya mégestion oyo ba dirigeant ya FECOFA bazalaki na bango makasi te pe bazalaki organiser te na yango bakomaki na impossibilité ya koorganize linafuti awa na République démocratique du Congo na yango secrétaire général ya CAF a organisé réunion oyo na ba dirigeant ya ba club na tina ya ko réorganiser tope konome ba membre ya comité mususu oyo ba sengeli ko dirige Fédération de Football Association ya République démocratique du Congo ko landisama na article na yango 8 alinéa 2 na statut ya FIFA kasi ya mutu yo te sengeli to yeba ete manda ya comité oyo ya normalisation e ko suka na yango kaka le 30 novembre 2023 awa po bango bazali wana po na ko gérer kaka ba affaire oyo ezali courant pe bazali wana po na ko veiller na ba membre ya comité électoraux oyo na ndenge bazali ko préparer to pe bazali ko organiser ba élection oyo ko salema na nzela ya congrès ya FECOFA oyo ezali na accord na statut pe nouveau code électoral ya fédération approuvé le 15 septembre 2022 tozali sir na makambu oyo etali football awa na République démocratique du Congo tour oyo soki comité ya sika bazui gestion buzoba oyo eleka ki ane passé ekotique buzoba oyo esali ete championnat eko kana kokatana tour oyo eko zalate po ba gestionnaire mususu bazali kokota po bango pe bako banga sinote soki basali mabe bako bengana bango kaka ndenge babengana kiba oyo bauti koleka oui. Jamais zanga awa na KNB TikTok ya lelo to la kisivino yango mobali ba mvuka ka ete mobali ba gange la kete yo comme ça mobali ra mwana yo. Hein? Mon père va dicter quand il est. Moi si né, il faut ça maniable, faut pas hein, mon père ne fait l'action de là. Yo comment gagner mon père mon que moi na bino. Oyo ka ki gaza ne ka noko na bino bien moi na suka batata na bino. Té. Mon père a chef. A sala té. Merci pour vos alaki ebele ya kolanda magazine akany benyu za mokola lelo na zalaki na plaisir ya kukuta na bino. Ngai na bino to mona ni bongo. Mikolo oyo ezali koya.
Réalité Abana qui, réalité Abana qui, réalité Abana qui, non.